Amen. Lelo bandeko na ngai ndeko na bino na yeli foso na bino mpona kopesa maloba oyo Nzambe akopesa. Po ete ngai mpe nayebi eloko te lokola lobi ete molimo na ye nde epusaka bana na ye baloba na part na ye ye nde akoteya biso na après-midi ya lelo. Nakosenga na yo ozwa nga lokola mama na cité, ozwa nga mpe lokola sœur na cité, parce que soko ozwi nga bongo peut-être maloba oyo boyokango malamu te. Tala mingi maloba oyo ezobima liboso na mosali na ye. Amen. Amen. Sans plus tarder, tozwi mokanda na Nzambe. Tokotanga na 1 Samuel. 1 Samuel chapitre 1. Totanga na 1 Samuel 1 tina 20. Je lis la parole au nom du Seigneur Jésus. Amen. 1 Samuel, premier verset jusqu'à 20. Il y avait un homme de Ramathaïm, Sophim, de la montagne d'Éphraïm, nommé Elkana, fils de Jéroam, fils d'Eliu, fils de Tohu, fils de Tchouf, Ephrasien. Il avait 2 femmes, dont l'une s'appelait Anne, l'autre Pénina. Pénina avait des enfants, mais Anne n'en avait point. Chaque année, cet homme montait de la ville à Silo pour adorer l'Éternel des armées et pour lui offrir des sacrifices. Là se trouvaient les 2 fils d'Élie, Ophni et Phiné, sacrificateurs de l'Éternel. Les jours où Elkana offrait son sacrifice, il donnait des portions à Pénina, sa femme, et à tous les fils et à toutes les filles qu'il avait d'elle. Mais il donnait à Anne une portion double, car il aimait Anne, que l'Éternel avait rendue stérile. Sa rivale lui prodiguait des mortifications pour la porter à s'irriter de ce que l'Éternel avait rendu stérile. Et toutes les années, il en était ainsi. Chaque fois qu'Anne montait à la maison de l'Éternel, Pénina la mortifiait de la même manière. Alors elle pleurait et ne mangeait point. Elkana, son mari, lui disait: Anne, pourquoi pleures-tu et ne manges-tu pas? Pourquoi ton cœur est-il attristé? Est-ce que je ne vaux pas pour toi mieux que 10 fils? Anne se leva après que l'on eut mangé et bu à Silo. Les sacrificateurs Élie étaient assis sur un siège près de l'un des poteaux du temple de l'Éternel. Et l'amertume dans l'âme, elle pria l'Éternel et versa des pleurs. Elle fit un vœu en disant: Éternel des armées, si tu daignes regarder l'affliction de ta servante
si tu te souviens de moi et n'oublie point ta servante, et si tu donnes à ta servante un fils, je le consacrerai à l'Éternel pour tous les jours de sa vie. Et le rasoir ne passera point sur sa tête. Comme elle restait longtemps en prière devant l'Éternel, elle y observa sa bouche. Anne parlait dans son cœur, elle ne faisait que remuer les lèvres, mais on n'entendait point la voix. Elle y pensa qu'elle était ivre. Et il lui dit, jusqu'à quand seras-tu dans l'ivresse? Fais passer ton vin. Anne répondit, non, mon Seigneur, je suis une femme qui souffre en son cœur, et je n'ai bu ni vin, ni boisson enivrante, mais je répandais mon âme devant l'Éternel. Ne prends pas ta servante pour une femme pervertie, car c'est l'excès de ma douleur et de mon chagrin qui m'a fait parler jusqu'à présent. Élie reprit la parole et dit, va en paix, et que le Dieu d'Israël exauce la prière que tu lui as adressée. Elle dit que ta servante, trouve grâce à tes yeux. Et cette femme s'en alla, elle mangea, et son visage ne fut plus le même. Ils se levèrent de bon matin. Après avoir adoré l'Éternel, ils s'en retournèrent et revinrent dans leur maison à Rama. Elkana connut Anne, sa femme, et l'Éternel se souvint d'elle. Dans le cours de l'année, Anne devint enceinte et elle enfanta un fils qu'elle nomma Samuel, car dit-elle, je l'ai demandé à l'Éternel. Parole du Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu. Alléluia. Amen. Thème alléluia. Thème la vision alléluia ezali. Où se trouve ma bénédiction? Amen. Amen. Bien aimé, tu comprendre avec l'écriture, maloba na Nzambe eza clair. Na kati na lisolo oyo, toza na 3 personnages oyo tozo lobelana. Après-midi alléluia. Elkana, Anne, na Penina. Amen. Amen. Anne, kombo oyo ya Anne déjà, signification nango elakisi la grâce. Ndenge nini mutu oyo grâce ya Nzambe, kombo déjà eza grâce. Fallait kuta abika bikamwa na Nzambe na vie na ye. Mais Bible ezotalisa biso ke Anne asufaki mingi. Amen. Amen. Bien aimé, mobali na ye Elkana alingaki ye mingi. Bible lobi tanga azokende koofrir sacrifice akendaka kopesa mpona bana na ye bano abotana Penina azokende kopesa mpe mpona mwasi na ye Penina, mais apesaka double pension mpona Anne. Bible précise malamu ke parce que alingaki Anne mingi. Amen. Amen. Anne azwaki abotaki te, malgré Anne abotelaki ye bana te, mais alingaki ye mingi. Et malgré oyo nyonso mobali bandaki kosala mpona Anne, Anne azalaki heureuse te. Amen. Amen. Azalaki heureuse te parce que oyo ye abandaki koluka azalaki yango te. Amen. Amen. Anne azalaki koluka quelque chose. Mobali ata alakisaki ye bolingo, asali nyonso te kosala, mais Anne alobi te oyo nga nazoluka eza yango te. Benime Penina ayaki après liboso Anne mutu azalaki na kati ya libala. Anne azalaki ne à l'aise, abandaki ne kobondela mpe à l'aise. C'est sûr que Anne alobaki
na vie na yeke un jour nzambe ata nazobota te nzambe moto apesaka bana nayebi qu'un jour nzambe akopesanga mwana ane kobondela nde normal mais ntango Penina eyaki na vie na ye Penina ayaki na libala nde eyaki kotombola Anne eyaki kofongola lisusu Anne koluka nzambe na ndenge mosusu. Amen. Amen. Bien-aimé, l'après-midi à l'élo, tolingi koloba nini na lisolo oyo. Bien-aimé, Anne azalaki konyokwama, azalaki na souffrance na motema na ye, bandaki kolela. Pamba te azalaki na eloko ya bandaki koluka. Mais nzambe si alakaki ye. Okoki kozala lipamboli ndeko nanga. Kozala quelque chose ete nzamba alaka yo bénédiction na yo ezali. Mais il faut olukango. Ezala ba misusu parce que Penina abandaki peut-être koseka Anne. Alobi nga na kenanga kosambela te. Mais nga nzamba pambola nga pesanga bana. Mais azokosana ke Anne nzambe ye moko muta arandaki stérile. Et ozala na bénédiction oya yo ezali nzamba papa mbolo mais atiki akanyango na nzamba kamino bénédiction na bo alingi ke atinda no Penina na vie na yo po okota peza na profondeur ko lukanza. Amen. Amen. Bien aimé, Penina na vie na yo eza ko symboliser makambo ebele na ba vie na biso. Penina kozala ba problème ezoyela biso. Penina kozala maladi na vie na yo. Penina kozala libala ozoluka. Penina kozala pe ya mususu mosala ozoluka. Ba problème ebele Penina. Mais sikoyo Penina wana bien aimé elembisa yo koluka nzambe te. Parce que eza na mingi ba problème eyeye na vie. Oli aluka lisusu nzambe na dimension mosusu. Mais ba problème ezongise lisusu. Amen. Amen. Mingi Penina mosusu akoya kolembisa yo na vie chrétienne na yo. Alobi ke ndeko osambela ka mikolo nyonso. Tala Penina alobi ngako na zana banda. Ya zana banda mais asambela lokwa ana azosambela te. Mais nzamba pamboli na miso bato lobake Penina mutaza Peni. Mais Anne nzamba tala kamona kaete. Nzoka lipamboli ya Anne ezana ngo. Amen. Amen. Penina elembisa yo te. Penina akoki kozongisa sima te. Parce que tango mosusu okutani na likambo. Okutani na likambo na vie na yo bien aimé. Bato bazoseka yo yo mikonoso kendaka losambo. Mais makambo na vie na zo changer te. Na famille na yo situation zo changer te. Olembi yo polobi ya soloko na kendaka nanga pour rien. Nazo bebisa batike nanga nazo kende mikonoso menza banga mona nga te tika na fanda nanga. Ba okutu bazo sambela te tande baza beni. Ba okutu bazo samba sacrifice au sala te menza ba pambola bango. Amen. Amen. Bien aimé. Nazo senga na yo biso nyonso na tango yo. Penina oyo ayande na kati na bavina biso pona kola musabiso. Ezala te oya kolembisa parce que Anne malgré Penina on est que ce que Bible préciser bien. Mikolo nyonso Penina wana meko sekaye. Soki total na nature parce que Bible dit même la nature nous enseigne. Tout monaka ba o bazana ba mbanda. Dans l'Afrique. Bofali ndako moko na mbanda. Mbanda zo bota bana. Yo bota kate. Quelle souffrance. Na ba belle famille na yo, na ba entourage na yo. Ndenge bakoseka yo, ndenge bakotiola yo. Omona mobali ata lingi yo mingi. Mobali azolo baka te, fana nunga na lingi na ngai yo. Kona na ba famille na ngai te, nga na lingi yo. Mais yo motema eza na pasi, motema ezo kolela mikolo nyonso. Siko pasi wana Anne azalaki na mikolo nyonso basekaka ye. Malgré mobali ata baseki ake kopesa, eka sokende kopesa ba sacrifice, akopesa double bona Anne. Alingi mwasi na ye. Mais yango te, bien aimé. Yango te mutu bana ko sipisa Anne azalaki na posa eloko moko. Pona biso pe. Malgré ba oyo nyonso Penina azoloba. Malgré ba oyo bitumba nyonso zo ya butuna moto ba komisa biso.
biso toza na eloko moko tozoluka. Amen. Amen. Biso tobana nzambe tozoluka le royaume des cieux. Amen. Amen. Biso tozoluka bokonzi na nzambe. Ata nazangi lelo nayebi ete oyo nyonso wana yango te nga nazoluka. Ata nazwi mituka, ata nazwi bomenga mokili oyo yango te mwana na nzambe nde tozoluka. Amen. Biso tozoluka bokonzi na likolo. Bien-aimé, ana badi kolela ekomaki mokolo moko eke ana lobi te eza yango te makumiko nyonso abandaki na ye kosambela. Bien-aimé, nazoyebiso eloko oyo bonga moko mpe esalamelanga komonaka priere mikolo nyonso ndenge moko te. Amen. Amen. Normal ka kopriaka normal kopriaka bongo ndenge moko te. Soki omoni makambo ezochanger te na vie na yo, changer pa position, changer façon ya kosambela, changer attitude na yo liboso na nzambe. Tangela nzambe makomi na ye, loba na nzambe mpenza lokola ozosolola na ye boye. Ngai dernièrement awa toyaki na prière mercredi, naza na likambo moko nalelelaka nzambe mikolo nyonso mpo na libota na nga. Nabondelaka nayebi ete napriaka na nga mpe mais koloba koprie mpenza kokisi nzambe nasengi eloko oyo lobi namoni yango mpe nasengi boye lobi namoni yango mpo nayebisa bino vérité. Namona yango depuis na 2003. Amen. Amen. Namona yango na 2003 nakota mabondeli eloko moko nasengaka nzambe alakisa nga. Nzambe alakisi nga ndenge ezalaki papa yebi makambo nazoloba. Amen. Ntango nabondelaka mpo na famille na nga mikolo nyonso nabondela mpo na bandeko na parce que situation ezochange te na libota na nga. Nabi nzambe nabondelo ndenge nini natalisi ye mercredi nalobi nzambe yebisanga lakisanga pete esika blocage eza na famille na nga. Talisa ngai yo oza nzambe moko kaka ochangeaka te oyo nga nabelaka na 2003 nalobi nolakisanga mpo na likambo bolakisaki nga nayebi ke yo ochangeaka te. Pourquoi ozolakisanga likambo te mpona ni blocage apo lokola nze nzambe achangeaka te kaka lelo lobi nango nzambe atalisi ngai mais façon ataliselaki nga nakomi so kosenga ye mpe discernement lisusu. Amen. Amen. Parce que biso bana nzambe tokokendaka mbangu te omoni likambo vision to nini mbala moko badi kobenga badi kosaba non fo kozala na maîtrise osengi nzambe apesa yo discernement ya likambo alakisi yango nazozela ye nayebi ka kosala. Amen. Nzambe fo kotalisa moso omoni ezochanger te situation na yo changer façon ya kosambela mpo awa changeaki liboso ana mande kosambela aone kosambela normal abaki mwana koyaka Samuel na ye azalaki na ye nzambe alobaki akobota na ye mais il faut luka lipamboli wana esiki ezali. Amen. Amen. Nzambe mpona nini biso tomitunaka tozolelalela boye mpo ali biso tozosambela mosusu azobato kutu basambelaka te tala baza bien tala baza boye nzambe ayebi bien-aimé. Amen. Nzambe amonaka biso nzambe amonaka basouffrance aza nzambe oyo bible elobi achange te lolenge azalaki azali mpa kozala kotikala nzambe wana bongonaka te etango kaka ana change façon na ya kobondela. Bien-aimé, bamoni ane lokola liboma il faut bamono liboma na makambo ya nzambe. Amen. Il faut bamono liboma ndenge bandeki kosala eza lisu lolenge alaka bi yango moto mpenza abeli liboma na mosala mwa nzambe to nini. Il faut bamono liboma ana bandeki kosambela oyo azoloba na nzambe talika ye na nzambe. Ata prophète wana azalaki wana azomona ye on dirait ye moko mpe nana kota na dimension wana te na kobondela nzambe po atala bi non moto akobondela ndenge oyo te moto akosambela boye tala bi yango yo olangwe masanga to nini abi te nalangwe te. Amen. Amen. Façon wana lobi non moto akoki kosambela boye te ana akomaki na suka abi non akimi epa mosusu te akimi epa babata mokili te ayebeke solution na ye kutaka kapa nzambe yango wana kendaka kwei na makolo mutu mpo azalaki te ye moko na présence ya nzambe azobondela azolela
azolela azotoka alobi nzambe na ngai nalingi osalela ngai epi abandi kosalela nzambe baveu alobi soki opesi ngai mwana mobali rasoir ekoleka na moto na ye takozala mosali na yo bien aimé il faut kosalela mpe nzambe bapromese mais tomonaka mpe mingi bata mokili biso bata mokili nzambe soki opesi ngai na kosalela boye nzambe soki opesi ngai kaka mosala na kosalela boye nzambe soki opesi ngai libala na kosalela boye nzambe atalaka kaka mais Anne nzambe amonaka motema ozopesa ozosala baveu wana pa nzambe est-ce que oza sincère il faut kozala sincère liboso na nzambe amen asalelaki nzambe baveu liboso j'espère que tanga bandaki kosambela nene kaka kosambela mais Anne a changé façon na kosambela. Où se trouve ma bénédiction de Konanga? Il faut me tourner dans bénédiction parce que nous n'avons pas bénir yo déjà. On a les pamboli ensemble quand la vie na yo. Mais les pamboli mosusu nous avons bangi to lukango. Tout ça n'ango déjà mais il faut to kota les sur la profondeur mosusu. La présence na ye. Parce que Nzambe, balobi Bible lobi ete Nzambe yemoko à rendre Anne stérile. Nzamba ko kangane bénédiction na ebika ko fongola ngo atina nanu comment on appelle na moko ya na vie na yo yo so pepeli na wala ye ole yo comprendre ole baki non o zabitumba fona kota lisusu boy yo peli na le mission lisusu ozongi lisusu listima bien aimé ndeni ozwa lipamboli na yo amen amen ba problème ye le malade ye yo na nzoto ole otele mo banzambe te longola maladi oyo soko longoli maladi oyo nzambe ngana kosalela yo mosala ngana kosala boye bana kopesa nzambe ba promesse aza nzambe et puis ozala sincère na mabondeli na yo nzambe wana kofongola mo amen amen parce que Bible lobi soki totangi na mokanda na nzambe totangi na Proverbe 10:22. Bénédiction à solo bien aimé kutaka pa ya nzambe. Je lis la parole au nom du Seigneur Jésus. Amen. Proverbe 10:22. C'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Et il ne la fait suivre d'aucun chagrin. Amen. Amen. Oh, alléluia. Kaka lipamboli na nzambe. Bien-aimé. Toluka na so lipambola moto mokilité. Toluka lipambola moto mokilité. Ebele bazotambola, bazo changer d'église. Kaka pozo ke koluka lipamboli. Non, bien-aimé. Nzambe sa pambola yo. Lipamboli na yo wana. Okozwango kaka, mais tikala na makolo na nzambe. Amen. Amen. Tikala na makolo na nzambe. Lelela nzambe soko moni makambo na vie zo changer te. Atinda biso te na mokilo poto souffrir toza ya ye. Moto na moto za na lipamboli ya nzambe ataka na ye. Mais soko zo moni zo marcher te. Et ça il faut se poser la question où est ma bénédiction? Où se trouve ma bénédiction? Bénédiction na ngai za wapi nzambe? Na sala nini? Yo za nzambe osalaka na ani tanga belelaki yo omimonisaki oya ngai aza wapi? Samuel na ngai aza wapi? Amen. Amen. Oh alléluia. Bien-aimé zala mutu na sengo. Zala mutu na sengo parce que nzambe aza bien alingi kotalisa biso babiloko mokolo na lelo po ete alongola biso na bolembu biso bana na nzambe tanga mosusu tokotaka na bolembu ozobondela est-ce que ozoka mpenza temps ya prière ozoka vraiment temps ya prière Bible lobi oyo makambo nyonso eleka kala na ya lelo echange te bonga Anne oyo ba Anne oyo pourquoi bakendaki koluka nzambe na dimension oyo pourquoi ba Anne oyo banyokwamaki na bafaçon bango mpe bande kolela azomona souffrance alobi non azomona oyo asengaki ezoya te non mpona kota na dimension mosusu
bango batana bango c'est les kakala ya biso pe yango. Pourquoi pas biso? Il faut to lukanzambe na dimension mosusu pour être donc il ko simba bénédiction na biso. Bele tolobi ete Penina azo représenter makambo ebele na ba vie na biso. Et puis tika ete Penina azala kaka na vie na yo. Amen. Amen. Bien aimé, Bible le Bible to bonde la même pour la bamuna na biso. Pour pousser Penina musika na yo te. Il faut azala wana. Pour ce kaza wana azo pousser yo comme na okota la dimension mosusu liboso na Nzambe. Et puis tango lipambo lino koya, yeza la pembeni ya mona lipambo liwa na biso. Amen. Amen. To ina ba Penina te. Amen. Amen. Linga Penina na yo, il faut azala ba Penina ko baza mais biso ba na Nzambe. Tozala nde ba Penina te. Amen. Amen. Ya solo biso tozala ba Penina te parce que asala ki musala malamu te. Amen. Amen. Biso ba na Nzambe tozala ba Penina te. Ya kotuka kaka muninga. Ya kotuka muninga na mabe. Tozala ba Penina te. Mais soki ba oba moni ke bango baza ba Penina na biso. Azala wana. To bonde la même pona bango. Po ana kimaki akwa ko ba mobali ko mobali lingaki mingi. Na kozala lisusu na bine sika moko te bien tianga kote mosusu na kofanda na ye te. Mais anima kofanda na ye. Bible la kisi biso te ke al ya Penina badai ko finga ye, an po badai ko finga. Non. Abadaki ko finga ye te, azalaki toujours na ye. Mais maloba na ye ba propos na ye ne epouser ye. Koke na présence dans Nzambe koke ne ko luka o ezalaki bénédiction na ye. Amen. Amen. Tika après-midi ya lelo. Ozo makasi na o ezolela yo na vie na yo. Ozo makasi na ba situation ya vie na yo. O ezo changer te na famille na yo. Tala libota na yo, tala entourage na yo. Tala ndenge ozo vivre bien aimé. Komona ka nyonso normal te. Komona ka nyonso te komesana kana ngote. Non, omesana na la vie wana kaka non. Soko zo mesana, lipambo lino ko kabosimba ngo dokite. Efandi nango. Ezo zela yo o changer façon na yo ya kozala boso na Nzambe. Tika ba benga yo liboma liboso na Nzambe. Amen. Tika mona yo liboma baloba te yo beli liboma po na Nzambe. Tango yo so bango bato ko kibazo mona liboma Nzambe azo matisa yo. Amen. Alléluia. Amen. Tika Nzambe azo lokumu. Tika ite to bondela pona ba Penina na biso. Bazala ka wana pona kotombola biso, pona ko pousser biso. Mais biso tozala ba Penina te. Na après-midi na lelo bien aimé. Nzamba sepeli ata lisanga na yo ete. Akongola biso lisusu peut-être to bana ko mona vie en normal hein. Tozo mona ka non na sambela ka ngolala la osambeli normal olali. O mona situation changer te ah eko ya kaka. Po an pe mona ki bongo mikole bela fanda ki na eko ya kaka. Jusqu'à tel point donc normal kaka bazo finga yeni. Er Penina ndaba diko finga ye mingi ne ana tene maki. Mais lelo Nzambe a interpellé biso pour to changer façon na so ko bozela. To changer façon na biso ya kozala vis-à-vis ya Nzambe. Bien-aimé, basali na Nzambe baleka kala. Bible zo la kisa biso même Yesu ye moko kuto. Azalaki kofukama. Soka monika likambo bwa pusani akimi mosika akimi baba disciple na ye moko abofukami azobondele pa na tata. Prière nde yango kokangola biso. Prière nde yango kokangola mabota na biso. Prière nde yango kokende koluka ba bénédiction na biso esika ezali. Amen. Amen. Tika Nzambe azolokumu. Nasengi na oto telema na tango oyo. Tozobondela po Nzambe wana. Asala biso ngolu. Na poko na lelo, après-midi ya lelo Nzambe a interpellé biso. Po alongola biso na bolembu. O ezolata nzoto na biso mikolo na mikolo. Alongola biso na système moko tokangami nango. Biso bana Nzambe tozomona nyonso kaka normal. Nzambe a interpellé yo na après-midi ya lelo bien aimé. Po ezoloba te boete vie na ngako ozala boete. Vie ya libota na ngako boete. Vie ya bana na ngako boete. Il faut na luka Nzambe lisusu na profondeur. Na luka na kota na dimension mosusu na bonzambe. Ata ba kobenga ngali boma, ba benga ngali boma po na Nzambe wana.
Bele tomoni maboko na biso likolo. Tosenga mama na nzambe likolo na bavi na biso. Esika tozalaki na bolembu. Nzambe wana na biso mama. Ye atindaka maloba na ye pamba te. Balobi ete atindaki liloba. Mpe liloba yake ekambolaki. Kete maloba na première na lelo. Ekambola. Oyo nyonso ezalaki bolembu. Na babisoto na biso elongwa. Nzambe tata. Pesa biso bakasi ya kokota na dimension ya kolika yo. Ya kokende koarrache babebiso na biso. Ya kokende kozwa mapamboli na biso. Et réconforter dans Zambé, et restaurer Oyo Zambé, et pour qu'il faut la casser, et indiquer qu'à paix, éternel, et esprit d'à paix, pour aider Zambé, la ministère, Oyo Zambé, au Pessaka, éternel, Dieu, qui a été Zambé, le méritant, ô éternel, puisse pouvoir avoir la grandeur et la dimension, en fait, éternel, ô Père, éternel, c'est monde, puisse comprendre, éternel, le péché. La parfois, Papa, merci. Papa, merci. D'abonnez-vous dans la Zambé, la mission Kanazalaki, à donner ma Zambé, d'accompagner sur la dimension, d'accompagner façon de ma Zambé. Oui, Zambé, Malbano interpellé, mission, Malbano interpellé, Zambé, mais Malbano est Sika, la parole est vivante. L'éternel dit les hommes va aider, qui a envoyé la parole et la parole nous a guéri, la parole nous a restauré, c'est la parole des Amalobalayos. Yamalayawe, merci. Oui, désormais, là j'ai compris maintenant, l'éternel Dieu merci, parce que tu avais besoin que mes oreilles puissent entendre cette parole. On a eu au Kamalobaoy, l'éternel Dieu soit loué, soit glorifié. Merci papa. Merci papa. Merci papa. Amen. Alléluia. Amen. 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 Tellement, ici, quand vous allez, tellement, éternel Dieu Tout-Puissant, le Kola Moussani Nayo, na télémisi, éternel Dieu, Kobanda Lelo, Mwana Nayo,